Ya mobali ndoki. Ayaya eh eh eh. Ya mobali ya makambo e. Ayaya eh eh eh. Tala mobali ya banda. Ayaya eh eh eh. Ya mobali poisson. Ayaya eh eh eh. Eh, mama. Ayaya eh eh eh. Oui, alors mon général Kanyama, eza maréchal Bikirozi, hein? Pasenga Bruno Chibala, s'il vous plaît. Eh, nawuti na zamba, nakutani na baproblème, namoni lion, namoni ox, ngubu, eh, gorini mpe azangaki te, yango nakimi, nabimi mwa boye, nabenga. Le problème que j'ai, est-ce que vous pouvez m'envoyer trois chars de combat Ndangi tout de suite? Ça va, loba na Gauthier noko na ye abengi sikoyo. Batuti ye akufi sur place. Alobi balanda ye na morgue na chemise ya bleu oyo alataki ebebi na makila. Eh, Julie azwa lupango ya Victoire atia na pusu aya nango na pompage, nazwi client. Nga nakoya kuna te, nazotambola na makolo ya Christian Banana yange decharge, natiki na charge. Bajour oyo naza na voiture te, mwana mosala asukolaki voiture, asali erreur, atandi na singa, bayibi yango. Mercedes 218 nouveau modèle marque Samsung. Oui, alors nayoki mongongo ya Tabu Ley, passe ngai pardon. Ah, bonsoir Rochero. Yaya, excusez mpo na dérangement, nalingi natuna Kester aza wana? Non, Pongo Lovi abengi nga, alobi bakangi Madilu. Qu'est-ce qui se passe? Bongo décision ya Pepe Kale eza nini? Nga na remarke kote nyonso Wendo azalaka, bino bozwaka baproblème, hein? Nini bazo refouler Mobutu jeudi, babundi na le père Mzee, baweleli nini? Ah, ndenge Tshisekedi aye, Mobutu asepeli te, ah? Mais Mobutu aza meneur de trouble ve wana, alesa biso 1 million mikate à l'époque, eh? Pasenga Alain Muloto pardon. Ah oui, bonsoir frère Alain, nalingi natuna boni basango ya Marie Misamu. Quoi? Pardon? Marie Misambo akota libala pa Babia? Oh, ye mpe atako basopisaka bagrand prêtre Franco Badido Yongo baza yalandi musicien vocal moko sango Babia bakobelela na monde entier. Alpatino atoboli bokolo miso. Eh, kata simbuka réseau, nazo rappeler yo. Yaya, je suis là, maréchal Bikirouge, le compère fin de la comédie congolais. Mbongo eza bien, kozanga mbongo sini impolitesse. Zanga mbongo, famille bakufela, bakokanga yo ndoki sans prophétie. Même une église protocole akozwa yo na loboko, ake kobwaka yo na basuka, mapamboli ezoleko transparent. Yango omoni moto ya mbongo apréféraka aseka po alongola bastress. Moto ya mbongo soki azoseka, okosentir azose refroidir. Koseka epa moto ya mbongo eza médicament. Moto ya mbongo soki azoseka, okoyoka azovibre. Tu es malade, toi. N'importe quoi, enfoiré. Va te faire foutre, idiot que tu es, putain. Mais mobola koseka ofela atie yo rien na suka afingi yo. Mais sinon, ya wali boma. Tala barisque. Mwana moto ya mbongo soki azosakana na voiture, epesi yo papa apeti yo accompagne ye, azosakana na français. Fon, vas-y, vont doucement, vont tosele. Mais mwana mobola koraisonne bare nyonso atambola na mama na ye. Kanianianianiania mvrung ya chapwa ndolo libongo baramoto. Tala barisque. Yango omonaka mwana moto ya mbongo soki azosenga papa eloko na ntongo, akoya na douceur. Soki papa apimeli ye, aza motema mabe. Mwana moto ya mbongo azoya: "Bonjour papa, excusez papa, s'il te plaît, est-ce que je peux avoir 100 francs, j'achète le venir?" Mais mwana mobola azolamuka na ntongo, kalisosola masuba poti na miso, abrose te, azoya kosenga papa eloko na vibration: "Tate, tata, mikata mani kole komo vide, tianga nzete." Yango nzete yango ezalaka ya baoba to ya bambu. Yango omonaka benga mwasi ya 12 ans na nzela, loba: "Tantine, s'il te plaît, amène ta peau." Okoyoka réponse: "Ye tonton." Noki fundo na mama ya biso ya. Mais mwasi oyo adeveloppe akomi na 19 ans, akomi kotimbela tie na sous-sol. Benga tantie s'il te plaît, viens yoka réponse. Si tonton, yo kenda liboso nga alanda na nsima te. Mwasi de 32 ans oyo aboti bana misato, mwana na mwana na tata, mwana na mwana na elongi na ye. Eloko nini elakisaka mwasi oyo anuni akomi ferai na bolingo? Okoremarke baparti oyo elongwe place ezalaka ekiti tai basi ntango aotambola olakisaka na oforce na aka na ferai. Benga mema na bar tono komela masanga nini, okoyoka kaka eneken abandaki ndumba na sira kasavubu. Eneken ezalaka ya tala diference ya mobola na moto ya mbongo eza nini? Eza elieli, efandeli na elaleli. Moto ya mbongo aliakaka bien, yango ndoto ekoma fragile. Na sia pongi ya moto ya mbongo koremarke kanda ezalaka te, mawa te, souci te, mais sourire. Moto ya mbongo soki alali okomona sourire ezomanifeste na sia pongi. Comme exemple, mobola estre de kolia bakwanga makasi, ça donne de constipation. Okomona moto alali azolela na volonté na ye sans que babeta ye. Soki obuzi aganga nom de Jésus, yo na nani? Moto ya mbongo azolala na éponge épaisseur monene awa, climatiseur à côté, ndoto na ye ekoma VIP. Ndoto ya moto ya mbongo ebandaka na flat, eye na essentiel, ekoti banque, ekiti supermarché, heure moko agresse akoyi na piscine. Mais mobola azolala na éponge épaisseur moke awa, kinsekwa témoin ya pauvreté na ye. Ah, ndoto ya mobola ndoto ya risque. Mobola ndoto ebandaka lokola filme kpengbererere na zamba, bazolanda mobola na mabanga na milangi. Mobola mbangu akimi abatami, me bamoni ye kaka. Sokomona na somo akwei na ebale na tonga, alamuki kingo pasi, nalalaki mopanzi moko, abosani bambangu akimaki butu mobimba. Tala bariske yango nalobaka, bela malaria, bela typhoïde, bela ebola, bakosa yo te. Maladi eleki makwanza na sentiment eza te. Ata devant bokilo kokoma lokola flamme kapaya, vie eza nde niko. Esprit de kokwanza ozoyeba te liboko ezokende wapi. Basi bakwanzaka ni stratégie. Mwasi soki azokwanza okoyoka mado e mado oke ezando te, heure moko abendi ta eloko babendaka eyebanaka te. Lobi bana kuluna bakangi koko ya 89 ya mwasi heure tardif na 3 jeunes filles. Bopia mbongo, mbongo eza te, chombo chombo eza te. Lokola boza na eloko te mpo tofasilite bino, tozo viole koko, totika bino boleka. Jeune fille moko alobi non, koko aboye soki baviole liwa na bimi victime. Boviole nga, botika koko aleka. Nzoka intervention wana koko asepelaki nango te. Koko abimi liboso apusi jeune fille wana, tia nano boye Nadine, baviole yo nga te mpo nga nde nkoba to kuru na banda nano na ngai. Bakangisi nga te mamo bawuti kovote, koya bazoya croisement na basoda. Basoda batuni bamama bowuti wapi? Oyo towuti kovote. Voilà, bovote nani? Bamama makanisi etamboli. Heureusement bazalaki na mongo, bamongo trop souple. Mongo alobi tala, soko tolobi tovote Tshisekedi, okomona boye bana mura nteni civile ebembe kolala awa. Soko mpe tolobi tovote ye moko leader, okomona bakombata. Tosala bango selection mpo tozwa nzela kodosola. No tata e towote kovote nde Yanti Kabila wa Mulumba Kabange wa Kasai Oriental. Donc basali bango selection. Yango omoni pasteur ateyi bandimi bien aimé dans le Seigneur. Nzambe apie biso bokonzi ya kotambola likolo na nyoka, likolo na scorpion. Aketala Sœur Marie. Nzoka Sœur Marie azalaka na mbwa molai awa. Mbwa alandi pasteur, pasteur akimi koleka mopakano. Diacre akanga maloba calme, mbwa abendi pasteur akota alobi papa, yo olobaki Nzambe apie bokonzi ya kotambola likolo na nyoka, likolo na scorpion. Koma mbwa alandi yo kimi koleka nga diacre. Yoka réponse ya pasteur na pema. Diacre, ntango natangaki kombo ya nyoka na scorpion, loba na kombo ya Nzambe soki osambelaka matoi na yo eyokaki kombo ya mbwa na kati. Bayebisi yo nyama nyonso basalaka nde baventure na Bible. Maloba sango ebetisi eglise libaku. Sango akoti na eglise akoti salite. Falaka aloba mama bolongola salite. Sango maloba na yo oyebi ndenge ebimaka. Bamama boboto bazongisi bondeko. Bamama na bolingo ya Nzambe bobimisa mabele libanda. Bamama lokola bamviyaka sango moko abimisa sango ya ngai yango oyo. Mosusu abendi sango oyo. Moko alobi sango tala yango emelisa te. Mama mongo azalaka alobi eh bokolakisa sango mabele akopeta. Sango ya koteleme yango oyo. Sango amoni bonga ngumbe balobi te mabele nalobi bobimisa eza oyo. Ya na kanda wana sango abima libanda na panique matanga ba voyou. Eyole eyole zwa ye boma ye. Batala sango azoyemba te balobi oh maître yemba alobi nazali sango. Balobi aki sango eza te soki oyembi te okozwa bore elongi. Sango alobi na place nazwa likofi ya briske awa mpe naza na sutani te eh? Tika nayemba. Fo mona eyembela sango. Eyule he eyule ha zwa ye boma ye eyule a eyule zwa ye boma ye donc boma ya sango kutu ebimi na ndenge ya divacation yango omoni towuti na kingasani tozoya victoire tozalaki bis yango tozalaki chauffeur liboso ngai kote ya fenetre receveur kote azalaka or que chauffeur aliaki bilialia biso sans de savoir tobandi koya vu kingasani tokoma pascal dodan chauffeur alache ebimi na son autorité ngai nabwaki soyi receveur abwaki soyi moto ali kukuma bouge kala bouge kala ameli wa liberté dodan chauffeur alache hein? Oyebi na swa mwana boyaka bitinda un ngai nabwaki soyi resi abwaki soyi moto ali kukuma kala ameka kala ameli ya tokoma kaka na debonhomme virage libulu kari dandine chauffeur alache ebimi na so ya oyebi kari soki esili batterie hein? pi ya bamarke wana ebi mpena ping ngai wa resi wa moto ali kokoma kala kala ameli ya tokoma na première rue chauffeur alache na son ya fusée nga nawelisi kote nazalaki nabwaki so eresi abwaki moto ali kokoma bouge kala bouge kala ameli ebouge ye bapumo alobi non trop c'est trop omona sikoyo moto ali kokoma komi kotelemisa chauffeur ah. ah. aporo aporoko ah. atelema nano ah. abora liboso eh. Ana pascal ana swa autorité ko mm. Anga namelaki a liberté libulu ba a deuxième ana swa ya mwana boyaka bitenda soki babenge mm. Anga kaka anameli atokoma na debonome ko ana son vraiment ko akar batterie déchargée ping anga lisusu ah, te anameli kaka ana koidro ah, te atsofa motema mabe ana son ya mirage anga lisoko ah, anameli kaka ate poro arese esali combien de salobi 5 salobi ata zwa 5 ana na lar mosusu te ana wadie makolo ko ati victoire aloba na nsofano a motema mabe aturo soki akosumba asumba kaka anga na kiti donc moto ali kokoma kiti mpo andimi donc basolo ya chauffeur abimisaki eza basolo moko ya mabe mwana mwasi ateli nazalaki oblige nayeba pourquoi chéri oteli boye araisonne epiderme folar diprozone folar ketazole koloba te or ke ndenge ayokaka youtube yakanisa yango tibe abendi vraiment fiere nani nga naopakola youtube te ti mokolo eza kopakola twitter to wifi abimi internet na nzoto yango moi nalobaka tambola na mokili omona barealité ya soki ovandi okoyeba makambo elekaka na mokili te papa na biso asali 8 ans na chômage nzambe asungi ye abeti paris foot ya gagner balobi mbongo aboye soki topie papa ya kobela liboma tozotinda ye state tobandi kopia papa conseil papa omoni voyage ya komema na poto bakomema yo lelo lobi bazongisi yo to préféré soki okomi poto omoni aéroport sundola valise kima or que papa c'est la première fois mon aéroport ya njili bakomi na aéroport ya njili ba air tardif nzoka papa na jeep alalaki baboze papa jean kita tokomi père akiti atali amoni bamwinda différent badrapeau compliqué papa alobi voilà c'est que aéroport bana balobaki na kima yango oyo asundoli valise asote mire aéroport ya njili abandi kokima bor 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 ase retrouve na liberté atelemi alobi e eh, state mpe bazalaka na liberté na bango eh. tika na progresse pere aye timbudi oyo porta lupango abeti koko wana nionga papa jean pere nini orate vol ote na kimi o oh. yo kimi na quel aéroport est ce que moto abongo ata est akokende lisusu noko aza na deux femmes moko na victoire moko na bandal oyo ya victoire deuxième femme ya bandal première femme aloba na mwasi na ye ya victoire quelque soit de air kuluna masasi mabanga lamusanga nazonga ndako un jour nazalaki na ndako ya bandal. Na se ya ndoto azolota aza pa deuxième femme ya Victoire, bazolove, bazokonsolane, bazosala ba business. Yaya kaka na se ya ndoto heure eleki akomi kogangela deuxième femme, or que na réalité miso efongwami azogangela première femme. Oza mayele te Angèle. Ndenge nazwela yo ndako na Victoire ya kobatama nasala mabe? Eh? Nasalisaka mosala 16 heures pa na yo nayakaka chaque jour 16 heures pa na ngai nazongaka 3 heures. Lere azoloba conscience ezozonga moke moke. Atali boye photo ya mariage. Abwaki miso boye kado avandi sui. Mwasi alobi non, continue atala boye mwasi na ndako. Mais faut mona ndenge noko akimaki yango. Na kombo na Yesu Nzambe bandoto ya mabe boye mpo na nini na vie na nga Seigneur épargne nga ekomi ndoto makambo boye vraiment. Tala sango erreur akutani nango. Boyebi, j'espère biso tout tosambela na catholique. Sango lero apesaka communion soki alobi nzoto ya Kristo tozongisaka amen. Nzoto ya Kristo amen. Nzoto ya Kristo amen. Or que sœur moko awutaki boîte de nuit a doublé. Alongwe na bilamba boîte de nuit aleki nango messe. Azoya sœur yango pembe. Mipende nyonso libanda. Abosani ke sango aza na mai na makila akopengwa. Azoya kozwa communion na démarche ya Shakira. Sango atali mipende ya sœur na place aloba nzoto ya Kristo sango maloba ekimi na monoko. Yoka sango oh. Ah, Kristo oyo nzoto Kristo ah, te Kristo namoni nzoto Kristo. Bana bakomi koseka sango, sango akomi kofinga mwana na mwana na tai na ye. Kofinga sango soki oza na discernement to kocomprendre te. Sango atali moto ya liboso yo tufe mwa yo. Ya mibale aseki sango alobi yo koko mwa yo. Ya misato falaki sango afinga ye bemba tata na yo akufa bakunda ye, sango alambi yango na kisango. Yo tika ye te molimo mwa tata mwa yo mopema na kunda na bileko biso se mwana gangi seko nalobi tala kundi tata sa de savoir. Ah, le grand réalisateur. Ah, moto asimbi masolo mpo bosepela makambo eza bien. Yaya, naketa na match ya bakoka na veme, c'est ma première fois namona koka azobeta bale. Or que ndenge babetaka bale na butu, Fazer abetaki na moi après kobeta ngunzami atiki eloko ya mabe. Koka na sous pression, loboko ya droite ekwe likolo eloko yango. Bato bamonaki fo ba expliquer ye ke mwana mayi osimbi nie, osimbi nie. Bango bazoganga onyati nie, onyati nie. Koka abosani ke maboko na makolo na ye ejouaka role moko. Alakisi lokolo par ignorance. Wapi yango? Wapi yango? Azwi loboko asimbaka abeti sonie. Ndenge ali yango faute ya nani? Maître Alain na Mwisi, Shérif Mangafu. Landa eloko oyo bien. Tala moto soki alati costume azotambola na nzela okosentir azalaka na bacaprice na ye, okosentir vraiment ke non sante ya normal euta na bureau, mais moto aluki sante na libende soki azotambola okobunga ye te, okosentir lokola chauffeur aweo azodemare ezoboya azotindika na makolo. Akutani na père moko nzoto mike abenge mon petit viens, pourquoi ozotambola ozodandine? Yoka réponse ne avie abeti 12 ans na judo. Père alobi di 12 ans na judo yango otikali na défaut bongo nga moto nasali 32 ans na mariage na mama na yo, mbeto moko chambre moko, pourquoi pas natambolaka boye? Elakisa bato nga mpe naza na experience ya bolingo. Aya tambola na mokili omona ba réalité. Mboka eleki Mbuji-Mayi na boyokani eza te. Mbuji-Mayi okoyoka na banyama basololaka na monoko na bango eh. Nyawa mwasi awuti boye ya mobali awuti boye croisement. Foyoka quel duo d'amour. Yango ekenda te na bamoto, moto eza moluba te demare okoyoka ezolela na tshiluba umbuka umbuka kumpala. Yango omonaka tata moluba soki asola na telefone okosantire azalaka na baniansi na ye. Oui, allo. Eyo. Wetu wangu. Eh, ezanga mutombo Albert. Kabishi. Eh, naza na ndako te, naza na ngombe, nake kumela ngoyi. Anajingi na ntuna bino kuna nchibola ikoti. Tala ba risque. Yango omonaka nake maternité, c'est ma première fois namona kote bana bazobotama. Mwana moto ya mbongo soki abotama alelaka na ke ya tata na mama. Nge, nge, mama, nge. Nakota deuxième chambre, mwana solar abotami. Azwi comportement titili na mongongo ya tata na ye. Nakobima pu. Koya moke, koya moke, koya moke. Nakimi na somo nakota troisième chambre, faux Paul mwana kuluna abotami. Mwana kuluna nakobima pu. De face ya liboso a récupérer ciseau na mbeli bakatelaka motsopo. Akomi koyela docteur. Docteur, naozokisa yo, naozokisa yo docteur. Yango nalobi nazopose nano baquestion wi question. Napozaki question moko embouteillage na lingala. Ti lelo bapesaki nga réponse te. Naye kozwa deuxième question natunaki bango paludisme eza papa ya palu to mama ya palu. Troisième question napozaki lisusu transport combien de pneus. Ba question nazopose ba réponse bokobenga nga na numero bokomona wana bopesa ba réponse ekosala bien. Oyo akozwa j'espère que nabombeli ye keti. Kotuna te keti yango eske ba pneus nango ya bien eza nango ya Adidas eza bora se ekosala bien. Quatrième question napozaki ngulu akoti na mosquée musulman akosimba bwaki libanda to akotika ye abomi ye sur place. Pe cinquième question napozaki moto akunki na moto ya libumu nani aza na sante ya libela. Naye kopose sixième question baba na aveugle bazolamba fufu na ndako heure tardif courant ke nani akosignale moninga. Et septième question ezali mwasi akufela mobali na français babengaka ye veuve, mobali akufela mwasi veuf, bana bakufela baboti borphelin, bongo baboti bakufela bana na français point d'interrogation. Dernière question napozaki papa Wemba akufaki en plein concert babengaki ye nani, bato balobaki hero moyiba ye koyiba pana yokangi obeti obomi na biloko ayibaki akufi aza nani, aza hero po akufi na scène na ye. Bongo nga ndenge nasekisaka bino soki nakwei nakufi bokobenga nga mandia to hero point d'interrogation. Dernière question na pose soki ozalaka mobali mwe ngai mwasi ya ndoki na ya sida yo preferaka obota na nani? Bato balobaki na prefere mwasi ya ndoki, bamisusu ya sida. Wana nde napie bino réponse, ngai na preferaka ya ndoki. Mwasi ya ndoki bakosambela mpo na ye soki afongoli motema kindoki esili. Sida oyo bakosambela esili eza oyo ozwi na Gillette, sida inconscient ya kindumba faut mériter. Oui, le salaire du péché c'est la mort.